Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Shalom et peuple de Dieu, les botan en Zambé, bien le Seigneur, ce qui tu y es, bouye bien aimé, bou monika ba photo, et ça ma kambo, bien aimé, et ça ko bouge na réseaux sociaux, na communauté na biso. Alors, biso, attend que banan en Zambé, attend que ba serviteur y en Zambé, bien aimé, attend que ba lobeli en colo, ma kambo bouye, et ngo es yango es soumaka biso pour na kote ya bino ban en Zambé, yom tu kangama na via ba camarade. Yom tu kangama na vie, bien aimé, ya ba pire ser, ba pire moutou nangai. Oh, bien aimé, yoko mimayo na koufa. Histoire, oh, bien aimé, te yoko beto zui ango, pour tout te yabino. Tout te yabino, bien aimé, le Seigneur, ke koubi sangana sangana. Bien aimé, bi yamba yamba. Bi lia lia. Bi la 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 la. Bi lata lata, bien aimé. Yon te yoko le belabino, to se servir. Na makamba bande ko misatu o bozomona wana Ninea kelo bozomona wana na katikati bozomona Evelyn Kamo Lopez o atika biso bozomona kuna na suka Novela Madinga yeme to ko expliquer histoire o to ko kota na detail te eza makamba zo rini na kati ba réseaux sociaux bien aimé Ninea azalaki na niongo azana niongo ya Novela Madinga bien aimé sikoyo Nene ya kumi kubimisa ba sekele ya Novela Madinga ki aboma Evelyn Kamo Lopez. Evelyn akufa na mbasu. Nga tango na mwona ka image ya Evelyn. Na kwa ka pasi. Parce que c'est quelqu'un que je connaissais personnellement. Même Novela Madinga c'est quelqu'un que je connaissais. Na soli kanebe mission na ye. Na selebe mission mingi na Novela Madinga. Na selebe mission mingi na Evelyn Kamo Lopez. Basa mda batu oyu na ye baki bien. À part Ninea, na hibiété, na hibika kana ba réseaux sociaux, mais na kouta na été, bon, peut-être c'est ni jeune, peut-être na sa jeune par rapport nanga, voilà, parce que batouana oyo na tangi, ba on na salaki na bango, na sala na bango pe émission, voilà, bazaki na époque na biso, tout zaye ko rené na musique à mokilouana. Bien aimé ma solo oyo, espèce pasi, espèce mawa, bien aimé nga na salaki na yebaka ke Evelyn ba boma inde ko boma, ton na mouna ki na ba réseaux sociaux. Mais kuyoka nene ya oyo kolobakeza Novela Madinga epesi pasi. Yango tozo tuna Novela Madinga, est-ce que cela est vrai? Yango peto tuna nene ya, est-ce que zolo ba vérité? Bien aimé za pasi, bien aimé. Yango avant makambutu pasola, makumi, bien aimé to te ya bino batubo kangamana via ba kamarade. Masolo na okake pa ba kamarade. Masolo ya ndaku na okapa ba kamarade. Masolo ya mulia libala na okapa ba kamarade. Oh, bien aimé, ma bé andaku na okako bimisa libanda. Et pa ba kamarade. Mais ba kamarade na bako sambu sa yo un jour. Bako sambu sa yo un jour. O pire ngai, o moutou na ngai. Un jour ako sambu sa yo, bien aimé le Seigneur. Ako bimisa makambo na opi ki soni. Moutou na yo, bengaga moutou na yo. Yango bien aimé na mouni na bonde la. Ya mwete to paso la makomi bien aimé. To te ya bino ba nan zembo zono na makambo ba pire. Moutou na ngai. Bien aimé, oké ba na makambo yo. Bien aimé, po satan na patinda ba no ya ye. Misu na bango ba me mabiso na ko bunga. Na li bungi. Après ce qui to koufi to kene li felo. Misu to ba nan zembe. To za ba to ye so koufe la. Bien aimé, to landa ka bi landa landa te. To liya ka bi liya liya ti na banda ko bat. To liya ka bi lata lata te bilamba bat. Bien aimé. Eba te bise ka bilamba ne wuti e biske wuti te. Ming ba bebi sa ba fina bango po ba lata ke lamba moutu. Ming ba bebi sa ba fina bango po ba liya ka mbongwa moutu. Ming ba bebi sa ba fina bango pa bien aimé. Po ba lala ke pa ya moutu. Yango bien aimé landa message yo. Oku Teyama au nom de Jésus-Christ. Tout bondeli au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu des armées. Papa, merci. Merci nous avons télé misabiso papa. Nama kambo aboye. Yango tolbaki nyo sotoko mona. Nyo sotoko yoka. Toko bimisa na poisa. Na but moko kaka. Bana no babiki sama papa. Balonga na via ba kamarade. Balonga na via ba piringaye. Balonga na via ba ami intime. Balonga na viwa na papa. E mima mingi na li felo. E mima mingi na ruine vie beba. E ruina ba misusu koutu ba bien au contraire. Ba misusu ba bazo ba malade ya kili kili. Ba misusu koutu ba koufa. Papa na ba poison. Po na ba kamarade. Ba kuitize ka kamarade wana po a detruit li bana na yo. Po a detruit sante na yo. Po a longolo na moko. Qui yo. Yango papa, oloba ki maudit l'homme qui se confie dans l'homme, alléluia. Yango papa, tindingai papa, na te abandiko yangai. Ou bazon na ba no charnel, na ba ami, ba ba fungwa ma papa. Tiketi me sa joyo, et sa mi sala na hona bon mouya banana yo.
que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien-aimé, aux adresse à bien. Awa, bembe na pembe. Vérité de veri veri. Révélation de rêve à rêve uniquement pour la bataille soit couffée là. Bien-aimé, vous en avez bana baïs. Bien-aimé, yokano générique au nom de Jésus-Christ. Voilà. Bien-aimé dans le Seigneur, on les a dit générique nabiso, aux anabalabala baïs. Bien-aimé dans le Seigneur, awa vérité na vérité. Bien-aimé, awa, bien-aimé, pour être biki samande konangai. Na kombo na Jésus Christ. Alléluia. Yesu sala yo zonga mokilie bébi. Ya Yesu sala ho ya ye mokilie bébi. Noela esko bo mai veline to ye bite. Nene ya esko zolo ba verite to ye bite. Bato babanga ka susu nzambe te na mokili hoyo. Bato babanga ka nzambe te na mokili hoyo. Un jour oko regrete. Yesu sala ho zonga mokili e bebi. Ya Yesu sala ho ya ye mokili e bebi. Noela esko bo me veline to yebite. Nene ya esko zolo ba verite to yebite. Bato babanga kanzambe te na mokili hoyo. Un jour oko regrete. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé, soyez béni au nom de Jésus-Christ. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tobane koloba. Bien-aimé dans le Seigneur, yom to kangama na vie ya ba kamaradi, bien-aimé. Satan a koutilize ka moto aza pembeni na yo. Oh, bien-aimé, moninga malamu za Jésus Christ. Ta la histoire, oh, bien-aimé. Toko kote na mozindo te na makambo bango bazo fingana. Bien-aimé, baza ko fingana. Bazo bimisana ba sekele. Ba verite ba maladi. Ba verite ba tubele ba kufa. Ma makambo iso bimana kata ba sero, oh, bien-aimé, soko lande o kisomo. Bien-aimé, nga na landa ki ango paske mama François abande ko landa makambo yo. Asinga papa, tala nonu makambo yo. Na nekiko tala na okina somo paske za bato nga na yebi. Noela madinga jte di bonjour to yeba ni malamo. O Evelyn Kamolo peza za sunabisote. Voilà, mwana PCP mbote zate. Nene ya to yeba ni te na yebi kanaba rezo sosyo. Me na yebi grand frère na ye, se un ami ke je kone tre bien. Didi Kelokelo na pese mbote si kazali. Voilà, Didi Kelokelo yaba azalaka ko sala na censure. Na yebi te so gaza toujours na censure. Ezaki so ko bimisa l'bom na yo. Il faut que niko déclare on a censure avec le kanaba. Na ba, na télévision ba clip na yo. Alors, on écrit tout le temps là-bas, voilà, qu'on soule la naïe, tout le monde est très bien, na Didi Kelo Kelo, na PC Sumbo de Sikazali, na Kombo na Jésus Christ. Voilà, il y a un grand frère, il y a un néné. Voilà, bien aimé le Seigneur, ma solo, ou y a bas, ndeko sali passe. Bien aimé, néné, a soki a solo, a soki nyongo ya serwana, a zumbongo naïe, ou y a batinda ki basala ba fer, y a lobika kende koko ide maman na yazale ko bela. Ya wana landi seri moka walubi, me soki mamana zeko bela, puka pase nga ki noela, luke langa mwa kelke chose, asko wako defisa nga ta kelke chose, te pobo sara ba frere, do defisa nga mwa kelke chose, pona me ma mamana hôpital. Voilà, donc sa vede yo prefere ki ozo mongo ya batu, si se vre tu yebite, men denge zo li kanaba rezo sosyo, si koyo, e komi ba pote e plente, ale akumi ko bimisa ba sekele, ndenge na loba ki bien aimé poitano no vivant pour te battre ba biki sama ndakumi ko baba vérité ke nouvela buma yemta buma Evelyn Kamo Lopez nouvela makambo bele bele abimana mobali ya tata wana to ko kota ngote bien aimé tali bisote biso loke touche biso ezali kambo ya liwa ezali kambo ya liwa nde kuna ngai bien aimé soki to juli kambo yo to koti makambo ya bangote mais bien aimé to loba ke sika sika nyoso tenebre ezali il faut to mema lumière pour bana nzambe ba biki sama bana nzambe to tonda boli. A partir de bolingo, yango babo makabiso bien aimé, babo makabiso na ba poison, babo makabiso bien aimé, ba peso la mbola, tanzo la mbana za ki travailler, bien aimé, ko bomo pokino lala pa muninga bien aimé, ebite ndaku na esprit esprit nevanda kakuna, oh bien aimé, bokumba, bokumba milimo na banda ko bolala, bien aimé, bokumba milimo na biloko bolia, bien aimé, lolo vinoza la kasusu bien te bien aimé, oh bien aimé, c'est triste, ba mingi pe bozola na bo boma bat. O boma mnaza na sere moko na yebi, mwana tenga kubo ni zate. Mwa si kitoko metala cicatrice ne longi. Bachaye kaka pona likambo ki bumbanda.
bien aimé comment qui bombanda ok nous kokata moninga gilette aux apena quitter ok nous kokata moninga pena ni longi bien aimé tous apena ser na biso moko mingi baby bato ba série wana bien aimé azé ko imba na Victoria comme les salaka tété ne baka ser wana très bien na Paris bien aimé à l'époque ser wana kindaka ki sasa to yuka kaka na sango Tuyuka kaka ke babuma na masasi bien aimé na ibite suki makamoza ya solo na tuka babuma na masasi pa soit disant manok bana mobali ya bat de kuna ngai likambo libala huyu ngai ba ile ko ibisanga na ndaku bien aimé makambe buma mokili likambo mwasi na likambo mbongo bien aimé dans le seigneur mbongo ya batu ba ibisanga ko zwaka te vraiment mutu ya binga na so mbongo ne aloba bien aimé ngai na kola bongo oyanga yanga oyangate yangate Bien-aimé, mbongo ya batu vema na zwaka na ngate luba okabelanga. Bien-aimé, biloko ya batu na zwaka na ngate. Mwasi ya mutu bien-aimé tinga na zalaki pupagano. Mwasi ya mutu na zulinga na nko na monate. Bien-aimé, mesana ba oba kosanga, ona sana nga libre. Tango bimina ya prenzo ka zaka mwasi ya libala. Mbala moko na kimio na kombo na Yesu Kristo. Banda na zalaki payen na koka kokozwa mwasi ya mutu te bien-aimé na le Seigneur. Bien-aimé. Balo makambwana eboma mokili mingi babwa kila bango ba mbasu mingi baboma bango mingi balesa bango ba poison mingi babeta bango masasi bien aimé dans le sinamo mokili osala kangele bien aimé na kutanga verset moko na kombo na Yesu Kristo bien aimé na kena verset na tanga na sin alliance na tope na nouvelle alliance bien aimé na kena sin alliance na kena exode yo gelo tanga na exode chapitre 20 na kena na verset 13 exode chapitre 20 Nangon a verset 13. Bien-aimé, soit kaba verset, bien-aimé, le Seigneur. Bien-aimé, je vais essuyer mes lunettes. Pour l'attendre à ma lame, au nom de Jésus-Christ, je suis mes lunettes. Alléluia. Quelle grâce. Et j'aime mes lunettes. J'aime quand j'aime mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien-aimé, t'as la verset, ou bien, l'ander ou ma lame. La sana exode, l'ancienne alliance, chapitre 20, nangon a verset 13. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Tu ne tueras point. Voilà. Exode chapitre 20, dans lequel on a verset 13. Tu ne tueras point. Bien-aimé, moto ya boumi moto. Bien-aimé, place na yon a lola et zalite. Oh, bien-aimé, oh, si on a pardon pas nzam, mais nzambe a peki sa ki yango. Vous êtes belé boumi batou. Bien-aimé, ser moga benginga. Aïe, si on a le ki na ya mouke, a boumi moto. Oh, ba boumi moto, na mbeli. Moutou a koufa, de l'ouba nan ouba kouma ba drogi. Ah, makila ya moutou ba sakana kadangote. Bien aimé, salanyon sou nan mokili, me kouboma moutou te. Makila moutou ane kou ganga ti pa nzam. Souviens-toi, bien aimé, nan le Seigneur, kanya bouma kande kone a bel. De l'ouba nzam, de l'ouba makila ya bel e ganga ki pa ya nzambe. Oh, bien aimé, tout moni, a kaya kouma ki mou pepe kaina. Bien aimé, mingi bo kouma mou pepe kaina. Do vil, loko marchara sou sou te. Au comment mon papa kaina boza ebele et puis tu seras sévèrement jugé eryango yo bien aimé ko lela pa nzambe soki pa ko limbisa yo wale za makambo ya yonaye bien aimé na le seigneur versant to ke na mosu na nouvelle alliance au moins na ke ba boya mon na sin alliance ba boya mon pe na nouvelle alliance to ke na mon na romain to qu'est-ce qu'on a romain bien aimé romain chapitre 13 na ke na mon na verset 20 bon mon na ba boya ko na sin ba bito ko boma mutu te voilà Obite mutuana ceux qui nous aiment missionni na zana opona mutuana. Yoga toke na Romains chapitre 13, laquelle on a verset 9. Je lis au nom de Jésus-Christ. En effet, les commandements. Voilà. En effet, les commandements. Yoka, tu ne commettras point d'adultère, tu ne tueras point, tu ne tueras point, tu ne déroberas point, tu ne convoiteras point, et ce qu'il peut encore y avoir. Se résume dans cette parole. Yoka, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Voilà ce que Dieu nous demande. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Verset 10. L'amour ne fait point de mal au prochain. L'amour est donc l'accomplissement de la loi. Yoki, l'amour est donc l'accomplissement de la loi. Muto yazana bolingo, bien aimé. Accomplir loi yes ne pousse pas que tout est accompli on te le bara toujours tant ba faux pasteur bazo bisa yo ya kana dim tant ba faux pasteur bazo bisa yo baptême d'eau tant ba faux pasteur bazo soba kambo belé belé balbi l'amour et l'accomplissement de la loi tout ça c'était dans la loi de Moïse tu n'es plus sous la loi de Moïse tu es sous la grâce on te le bara
quelle grâce. Sous ça, dans la quoi, donc tu es encore sous la loi, bien-aimé dans le Seigneur. Tu es encore sous la loi, tu es esclave des hommes comme toi. C'est triste pour toi, mon frère. C'est triste pour toi, ma soeur. Pour moi, une vidéo tout cela qui a. Il y a combien de. Il y a. Vidéo tout cela qui a. Il y a Moutou, Nani. Il y a Baraka. Baraka Mogisho. Pour moi, il y a un peu de la maman. Mbongo, il y a un peu de milieu. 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 Voilà. Beaucoup d'esclaves. Il y a un peu de abimena bana na bino. Babimana. Moko pena moni batindelinga. Aboma li bala batu. Akomo bimana mwasiwana. Ama poko bimana bana ya mwasiwana. Oh, bien aimé, c'est triste. C'est triste. Bon, moni. Donc, deux versets. L'ancienne alliance, puis la nouvelle alliance. Baboui ou Boumabatu. Bien aimé, Ming Boumabatu. Kapona Zoua. Bien aimé, Zoua pour Boueli Moubali. Tout Bouela qui moisi. Ou Boumi Mouninga. Ou Pessi Baninga Mbongo Babete Massas. Tout le monde empoisonné. Ou Tia Moutou Mbeli. Makila Moutou Etanga. Makile Gangaka. Bien aimé, Makambo Nyon sous Salaman. Ou Salama Bena Moukilo. Bien aimé. Ou Kosamba. Ou Kosamba. Moutou Nanzambe. Ou Solula. Er Yangoyo. Ezan Mibali Moussousou. Sommes Bandiko Bete. Ta moi sinaye au tout ni bien est-ce que vous avez moi sinaye tout moleki nzela mais moi sinaye ko beta makamba za kana ba afrique ya kana ba poto beta mundele o mando ko ta boloko voilà biso to za kana makambwana makambwa bona milimo mabe moi si yo lingi makofi ba coup de tête ke no bunano mlinga na mobali et puis mibali mingi ba beta basi ko ba ka ba kasite tena muninga ne mobali penda ba okokate bien mais ça passe moto na nzambe a osulula o ko beta moi si pani so mon Linga moi si na yo, ndenge yo moko mi lingaka. Bien aimé omoni, toke na verset moussous bien aimé, yoke lo toko tanga wa, toke na proverbe. Yoke lo toko tanga, na proverbe, bien aimé sa passi, toke na proverbe, proverbe chapitre 18, verset 24. Proverbe chapitre 18, verset 24, bien aimé yoke lo toko tanga wa, soa kaba verset, partage na libota na yo, na kombo na Yezu Christo. Ye solo ba kesika mi baleto mi sato ba sangani na kombo na ngazana kati na bango. Bien aimé nanda kuno deja bo sangana kana bino bo kina ba bolo nda ba faux pasteur wante. Nzambe tam tatinda bango nde na lo baka Dieu n'envoie jamais de père spirituel. Dieu envoie toujours le messager pour te bana na ye ba zonga na maboko na ye. Point bar. Et c'est ce que boko ma mouumbu ya moutou ana 10 ans, 20 ans, ba kosa rabino bo pe sambongo na Bible pe zalite, de komi ba mwambe bele bele. Bien aimé yoka. Je lis au nom de Jésus-Christ. Proverbe chapitre 18, verset 24. Yoke le trotanga. Celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur. Nabandeli. Celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur. Moto azana ba ninge bele. Bien aimé azana bango pona ba pasinaye. Mais bien aimé, les a pour son malheur. Il est tel ami plus attaché qu'un frère. C'est Jésus-Christ. Moninga malam, bien-aimé. Ami fidèle, c'est Jésus-Christ. Bien-aimé, longana makamaba ami intime. Longana makamaba pire ngai. Longana makamaba motu ngai. Longana makamwana. Bien-aimé, pire amoutu asanakate na mokiloyo. Tu bani bilonga, tu bani mitemate. Oh, bien-aimé, dans le Seigneur. Collègue moi, moussala, bete nga lesola, collègue moussous. Nenga tonga kaye, les a passi. Mais nenga lingana kawa. Oh, on dit matin, bien aimé, ok, verset oh. Donc, Balbi, que celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur. Ndeko nango lingi ba camarade, na ajo komi nango, kaka ba camarade, ndeko nanga mwasi, kaka ba moziki, ba camarade, bimela, bilia lia. Oh, ndeko nanga, est-ce que ba linga kona motema moko? Yopi ndeko nanga mobali, yo sokoli, me oh ba masa, nene bi mouninga moko kala mokili. Oh, ya, nga zanga mta libanda libanda, ta mwasi nga zo gange langa. Ah, osu ndi mabiyo kuzanga mta libanda libanda. Na ajo komi nango. Oko zela stable kan. Bien aimé, souvenez-vous. Toto to zelaka bana mike ba papa na miso. Basaka na ba aji nini. Hein? Na ba trentaine. Ba quarantaine. Me tomo na bon loka ba papa. Me miso. Ese to loki ba ajo wana. Mouzo ba bote loka bana mike. Kolo te loka bana mike. Kolo be loka bana mike. Ba diskisyon mo zangatina. Omo na mna mkola so diskite pona ba miziki. Miziki ya mokili. Pona ba. Maka mbe zangatina. Oh, bien aimé le Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur, ça passe. Mokulezo kene na koufa. Bien aimé yamba yosu na bon moina yo. Teka fi ya ba kamarade. Tala lelo oyo. Tala lelo ma komnene ya zako loba ya mlewele madinga. Eske se vwene wele madinga abuma kamolo pez. Eske ze a solo. Bien aimé, souke ze a solo, ze a passe. Souke ze a solo, nwele madinga kukangama. Souke ze a solo, nwele madinga pe kukufa. Bien aimé, si kane na lole kouzala wapi. Bien aimé, e kouzala wapi. Bien aimé dans le Seigneur, ma qu'il est venu, puis au ganga,
Zomona bien aimé, nene ya pe, soka zoki mbonga moninga, esa pasi, mbonga moninga, motokia moninga, oyebite nini ya zola kiango, komo keno lia mbongo ya batu, iza ya yote bien aimé, mbongo ya mutu, iza ya yote, ba mise belebo mungu nakawana, baso ba via batu na mbongo. Bien aimé, basana ba mbongo moko bien aimé, ba ngouma ba sante la ba mbongo na ndako, ba mso ba na ba porte monnaie magique, mbongo na ba kabela ka kabela ka batu, yo linga ko senga senga. Yo le laba soumelo ka kabelo, siya, monsa pam pam. Komo yo monsi mo bimba fuba soumelo kabelo. Ose na mbongo mi soumela kabelo ti. Mi respecte quand même. Mi respecte. Mi bali moussouzou, fuba soumelo ka chemise. Ole na baska fuba soumelo chemise. Eh, mo bali a pam pam. Moutan zambé, a soulo la. Bien aimé, sois un homme. Bien aimé, sois une femme. Zala posé, bien aimé, le Seigneur. Zala fier na yo moko, bien aimé, le Seigneur. Kende ko luka moussala. Toka, bien aimé, pour miler ça, bien aimé, osala la fierté na yo, bien aimé, bisoutou sala ka touke na kami sala, ya on a remercié ka lobobo, le motivateur de la communauté, na moussala ki toko za ko sala, bo kinde mi sala, bien aimé, liana moutouki na yo, okumona ba 20 euros bande rozanga, osanga ngo soute, ba 10 euros bande rozanga, okosanga ngo soute, na famille ko respecte yo, na ba ninga ba ko respecte yo, na ba na quartier ba ko respecte yo, na ba nokipe ba ko respecte, pour moi, je passe ba bloqué ou te. Ok, yesu pembeni, ok, ndaka musala na yo. Oh, ndiko nangaye. Toki na verse na biso ya suka, yo kama mtoko tangawa, na kena psaume. Psaume chapitre 111, verset 10. Psaume chapitre 111, verset 10. Je lis au nom de Jésus-Christ, pembeni yoka. La crainte de l'éternel, je lis au nom de notre leader, Jésus-Christ de Nazareth. La crainte de l'éternel est le commencement de la sagesse. Bien-aimé, la crainte de l'éternel est le commencement de la sagesse. Bien-aimé, à ce qui osana obanga kanzambete, c'est qu'osana osa sagete, osana mayelete. Bien-aimé, moutou abanga kanzambé, oh, lobo kanzambé zara surie. Bien-aimé, ta bando ki a quartier ba ye, bando ki a ba collègue ba ye, bando ki a famille ba ye, bando ki a monde physique et monde spirituel ba ye, bando ki évangile pe ba ye, ba kokayote, parce que tu as Jésus-Christ. Parce que le sang de Jésus-Christ coule en toi. Parce que le sang de Jésus-Christ te couvre. Vous êtes invisible à toute attaque de l'ennemi. Bien aimé, le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'éternel. Yeba ko banga nzambe. Ma kamsu ko salate ndeko nangai. Oh, bien aimé, mbonga batu ko zoate. Moi, c'est batu mbala batu ko zoate. Et lamba batu ko latate, bien aimé. Sambele long avance, ata ba kabeli yo. Bien aimé, tika mamba bi defa defa. Bien aimé, zana ba sel, msou ngane ba defa, rame ba souvete ma. Moutou nan nzambe a solo la. Ngana yebe. Eh, bien aimé. Taki bi na mokilite. Mwamla a o defa souvete ma. Isa la kate? De ne pas me battre, on n'y a que salaté. On n'y fait tambola tambola. Kaba pesa yo, kaba kabela yo, kaka kabelanga. Mais yo ka fiere bele, bien aimé. Na choko moko tchaka fuba peso mo a choko. Bien aimé. Mais mi respecte. Mi respecte de gonanga moi si. Mi respecte de gonanga mo bali. Bien aimé, ça passe. Et on peut ming boko na piège à diable. Ming si ba boma bango. Ming le lo baza entre la vie et la mort. Ming le lo rien ne marche dans leur vie. Bien aimé, vie est comme tantôt plutôt. Pambate, likambo sopeka. Alléluia. Sombelanga, pesanga, kabelanga. Bien aimé, olingo kangama na Yesu te. Commandement nzambe bi moto kolia na motoki na ye. Tala lelo yo nenea. Akende kolia na motoki ya moninga. Bien aimé, le lo oyo asambwe na ba réseaux sociaux nenea. Asambwe, ake kubata mamuna na rasoute, bien aimé. Mouta bwa koukoufa même na ba dépression, bien aimé. Mouni, le lo soukou, akoumou bisa na ba vérité. Zomona, pombate a zomona moyen sa les ate. Aza ba vérité, moussousou ya novela madinga. Est-ce que za ba vérité, tu za ba mensonge. Tu yébite, au fil du temps, tu yéba sou ki za ba vérité, tu za ba mensonge. Mena minitio, Evelyne akoufa, une très belle femme, akoufa. Mama lo pomba zéro bengaye, aza asou na bisote. Voilà, pour nini, na fille ya ba camarade. Alors, nous yéla madinga, na Evelyne Kamo Lopez. Ba ouéla nini ndeko tu yébite. Est-ce que ba ouéla ki mobali? Est-ce que ba ouéla ki pe mbongo? Ba ouéla nini? Tu ba ouéla ki chroniqueuse wana na kata ba chaîne mokobo. Tu yébi na bisote. Y'a moi, Virginie Manganga, que je salue, que je dis bonjour, belle femme. Je te salue là où t'es. Yébi sa tabiso. Benga tango yébi sangai. Et sa triste, pour yo yéba ki bango malam, pose la ki na bango. Voilà, bien aimé l'autre, que je yéla ki bino lelo. Bien aimé, vivre la crainte ya nzambe. Sans vivre la crainte ya nzambe, ma kambo belo ko salate. Et puis diable a kozala mosika na yo. Bien aimé, longwa na ba binzambi nzambe. Nzambe a lobaki mondi l'homme qui se confie dans l'homme. Confie-toi à l'éternel. Bien aimé, baptême, eza sou ya maïté, eza spirituel. Yesu nok baptiso du feu et de l'esprit, du Saint-Esprit. Du feu la ksini la ti, a ko brise yo.
Voilà, du Saint-Esprit Zanini a copé sous mon limo santo. Mais le mon limo santo, comment guider yo? Je m'en occupe bien, on est ah, non, ça la beauté. Ah, non, là, t'es la beauté. Parce que ça guidé par Saint-Esprit. Ma cambo calor, ça la soute. 2 Corinthiens, chapitre 5, verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes les choses sont devenues nouvelles. Je parle de la part du Seigneur. Au comme moto nasika, ma cambo kaleliki. Bien aimé, Seigneur, comme moto nasika. On le croit, baba bouga en Christ. Le gaba Paul. Au talinga penda. Au taliba d'amo kil tokokanite. Papa t'amo kil roumou nabo. Ba choko ba nini ba lou. Yengo souma mdagi. Oh, pende le gaba Pierre. Le loi. Lungiaba Paul. Ah, bien aimé. Omne lungiaba na nzambe. Bien aimé. Kaka ndengi nzamba salaye. Quelle grâce. Yon peut kande tout zungi papa pa. Yon onde konangai. Nzambe apambola yo. Kabona ba kamarade ya mabe. Kabona ba mambra famille miso ya mabe. Kabona moutunyo sa mabe. Pena makambu ya mabe. Yon onde ko bloke lola na yo bien aimé. So sakana ba to mabe. So ki sataza kati na bango. Ano memuka na waka mabe. Alingako bete la ki masolo na yo. Pou ba bloka mo na nzela tenebre. Bien aimé. Ozi ba proje. Me ba proje no koumaga na soukate. Nanyo bete la ka lisolo. Bien aimé. Kabona na via ba kamarade. Olingi ba kamarade. Olingi bi mela mela na bandwa kwa bat. Bilia liya na banganda. Olia kanini. Ba mamangana ba linga mga la mga uzana sikse. Ba kupuse pe loko mga tera na biloko. Oh bien aimé. Mingi boso ba kanser. Boso ba maladi kili kili. Bilia liya. Esko sambe la kouta avant liya. Oh ndeko nangaye. Bien aimé. Zala pridan mon frère. Zala pridan te. Ma soeur. Naso sambe la ponon de konanga. Zambe pambola ndeko la ndingaye. Papa so aseke na makambo ya mabeo yo limbi saye. Soki papa asopa bouma moutu nzambe limbi saye. Sope papa azokisa moutu. Sopa inaka moutu. Sope ti loza na moutu maneza kukanga wapona moutu moko. Papa limbi sa ndeko nangaye. Papa nangaye. Bepa nangaye zinge na makila na yo. Peto la ye nzambe papa. Oh papa fungo leon soki karamba ki na vina ye. Soki ba sala ye ma B, papa, aliagi pa ya moutu. Tu la teke lamba moutu. Yongo vini bloka. Tu bimengi na moutu mogu boy. A bloka vina ye. Tu la temblana kamarade mwa ndoki. A bebi sa makambu na ye. Delivre ndeko alandinga papa. Delivre au nom de Jésus Christ. Papa, kataba chaîne yon son malédiction. Na brise yango. Na ndeko zo landanga. Au nom de Jésus Christ. Puissance non zam. E kitakati na yen zam. Papa, a témoigné mouni na vina ye. Oye kangama ki na vina ye fungwa ma. Sima mikolo. Papa, olo kamane ko zela. A mona yango, pe a témoigné grandeur na yo, a benganga, toko sale miso, toko lobela, oye ou sa na kata bo moya bana na yo, papa pambulama, mon frère soit béni, ma soeur soit béni, au nom de Jésus Christ, amen. Oyo pona ba douye so poufe la. Na 2 Pierre, chapitre 3, verset 17. Le banzambe le billet so moya le kola mouibi. Le kolo so kole. Quelle grâce! Nzamba lingi mingi kabona bato mabe pe na makama mabe na mokili mutu so okufa est-ce que ta okufa okene pa papa nzambe to okene pa satana tout dépend de nos otamba na mokili que Dieu te bénisse. Je t'aime tellement, je suis obligé de venir pour te prêcher la bonne nouvelle au nom de Jésus Christ, amen. Ciao ba congolais nyoso to ba ngba iba il faut battre la racite nini. Ah, soko uzali congolais a solo e sengeli otala bobele Congo dialogue. Congo dialogue? Eh, tembete. Ozasi. Soko uzali congolais a solo o kokiko zanga mokolo mokote e sengeli otala bobele Congo dialogue. Oyeba makambo uzali kole kakuna. Donc www.congodialogue.com. Soko za congolais a solo. Yango wana. Papa kunzeta lobi yango. Foko tala ka? Tina ya. Congo dialogue. Tina yango ngai pena yeba ka makambo makole kakuna. Na bosana te. Otala rapeka ka Congo dialogue. Tembete. Ya, yeah, soki ata nazali congolais, so ata ba mendele ki va ko kikotala. Congo dialogue.